Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Boutique bijoux d'or, Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or, Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or. Boutique bijoux d'or, Mossi, Elengi. Naza ko s'adresser na yo Fally Ipupa. Fally Ipupa bima na vie a Ken Mpiana. Bima na vie a Ken Mpiana. Liwa Ken Mpiana ozolu kotindela ke babandi lobby. Yeba pe Ken aza na famille. Makambu na bino abuzoba na bino ngai ya Ken Mpiana na kota kangote ngai Esther Makizembe. Fally soko za na besoin ko sacrifier batu. Sacrifier bana na yo. Oyo sundola bakeina. Nde batu sacrifier. Lelo oyo Kofi mutu asala ke yo Fally ozala. Lelo oyo Fally nani Kofi Olomide mutu lelo komisa ennemi na o jire. O finga ka ye partout. O lukele ba makambu. Pe lelo oyo yo Fally Ipupa yo. Lelo oyo batu nyoso ba finga ka Kofi Olomide. Nde batu yo futa bango mema bango na poto. Tika Ken Mpiana. Na lobi tika Ken Mpiana. Bima na vie a Ken Mpiana Makizembe, bima na vie na ye. Aboyi na ye, aboyi. Tango bozaka makamu na bino na kota kate. Bima na vie a Ken Mpiana, lobi utindele babandi. Bima na vie a Ken Mpiana. Bima na vie na ye. Bima na vie na ye. Soki makila abatu, nengo tangisa batu. Makila abatu, ope na ye biti na goma. Ya Ken soko tangisi yango Fally okomona. Bima na vie a Ken Mpiana. Kofi Olomide atangisa makila na yo. Nalobi Kofi Olomide atangisa makila na yo mutema mabe osilisi babario na koboma kenite. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aider aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.